Koleka président ya République mpo wani tokomosala part des choses yango ndo mabu tokomi na temps ya fin. Eloko eloko elakisaka keno baza ba faux pasteur, baza bambriere, baza baeloko te. Yango wana un bon pasteur, ntango moto akufi, bozosima tondo pa Nzambe. Il faut prouver bato ke non te, liwa ezali. Il faut talisa bato po batika ofita oyo bake liwa eza liwa normal. Ozwakize nani? JB to famille mo teke totama na distraction. Bongo badenisa badistraire biso ebele, bavanti ya salasala na mboka oyo aza moto na koleka na lobi, bato bayoki. C'est bien les un exemple à suivre. Bena koleka, bena balobi oyo kaka no po bango bakasi moi congolais tobosana makambo facilement, oui, mais togarda baimage. Lelo todomisa image mosu adenge esala bato koyine ezonga so koyine bayinaki avant. Ntango bato basalisa bilo bameki obosana, yo mpe change, ozo comprendre, yo change te. Ntango biloko akaleka ezonga bêtise, même ezalaki ya nateki ma parenthèse moke, tozwa même ezalaki ya héritier, même ezalaki ya héritier. Ntango asalaka banini na ya motakala, tobosanaki yango facilement, akomprendre, mais baimage etikalaki. Ere ayi komanke baimage, ezalaki nini? Toyosola ezalaki nini? Ezongi. Donc eza même mpe na bango bolinga te biloko, tozonisa biloko ya kala. Ntango toleki, tosali nini? Toleki oyo te. Bato baoluka solution mpo bakunda ye etake congolais. Nayebi te soki esala ndenge ntango otala bongo. Repose en paix, le chef éternel de BCBG Seguin Union Maniata. Me connaissent na famille BCBG mobimba, me connaissent na famille biologique ya Seguin. Sauf que soki lelo, soki mouvement eleye, ntango mouvement epesaki bona oloba te po wani mouvement opesi, po wani opesi, po wani longola ye na titre wana. Plus omata, yebaka soki osala nini, okita. Donc tobota nde tobotama, faut tobake tokokufa. Donc toyoka toujours koprépare bokonzi ya likolo. Aya na motu moko te abotami, obotami lokola ngulu moko ezowa moko, oyebi te kokufa, oyebi ke okufa. Ntango movivre, oyebi ke naovivre boye, naovivre lelo, lobi na okufa. Faut na préparer. Lelo bato nyonso balobaka ke non, oui, po moni lelo so célèbre nyonso akokufela te. Le soir danger ata na nsima Faci, soki moto akufi, Faci ale. Donc bango kasi liwa ezaka mpona babola. So mbola so akufeli na kokunda ye, yango bibesaka ba un mois, widu ina ye na morgue, baluka mbongo, bateka, bateka mapango. Sege akufi, taya na ye koki moto te. Sege nani? Ndeko na ye te. Sege, sege ezalaki Jidel, ezalaki JB. Sege eza ndeko na ye. Bino de plus soki bayebata mayele, faut kutu boakize famille. Comment ndeko nake tuta yeba ino ndenge nini? Envoûtement famille, fula fula ya famille, so fula eyeba JB na groupe na ndenge. Sege eza ndeko na ye. Bino de plus soki bayebata mayele, faut kutu boakize famille. Comment ndeko nake tuta yeba ino ndenge nini? Envoûtement famille, fula fula ya famille, so fula eyeba JB na groupe na ndenge nini? Tozalaka te ke non, Jidel bien nani oyo Zulema ozonda nsima tuti ata ya mouvement elei ya plein concert banini boye boye. So moto akufi na makambo na ye, na motuka na ye, et puis na ndeko na ye, so mouvement ekosala nini? Donc Sege ndenge azalaki ndenge wana, obe JB akufela musicien te, soki Wera obe Ferre akufela musicien te. Non, liwa eza mpona moto nyonso. Liwa eza Nzambe asala liwa mpona ntango kokufa yatekake no moto ifo okufa. Nayandaki oyo nani, Denis Lesi. Denis Lesi alandi azoleka bao moto normalement fa kufa, akufa na 120 ans. Est-ce elongola 120? 170. Naoya soki na pose question na famille na ye, bato nyonso bakufa, toyebi na famille na bakufa bakoza 120 ans, tobaki Denis ale bango. Donc omonike bino bapasteur bozo distraire biso, bozwa toujours na distraction makasi. Badenis koyo pasteur, mosali na Nzambe, ondima liwa te, so te bayo te, bandimi nini? Yango na bakimbangisi so moto akufa alelaka te, bayebi ke liwa eza normal. Ntango tokufaka, ntango tobotama, tosepelaka. Ntango moto akufi, faut tosepela mpe na liwa. Mari ezalaka mpasi, bokabwani na motu, bomesanaki na motu, bokabwani na ye, oui, mais eza esengo kosekanga, kozota matondo mpa Nzambe, okumisa Nzambe, merci ndenge ozwi yama molimo na kimia. Ntango mwana yaka, tosepelaka, mwana abotami, Nzambe tambusani na mokili, ezala na ye garde evini mobimba. So ntango moto akufi, tosala bacalcul mpo wana mpe ntango oboti, osali calcul te keno aboti mwana kitoko boye, eza kisi abota mwana boye te, toloba yango te mpo wana aleki tosamboye, tose distraire. Oyo eza 2025, peuple nyonso tofungola miso. Comment kutu président Fatshi asala eloko moko te, kutu aobongisa mboka, papa ndenge azwilaki yango, ndenge akomisa yango, tozofinga, tozokritike. So bato bato kutu bato bazoyiba, tozomvwamisa, bazokosa biso, tondima bango moto etikala. Donc mowei azalaka na monguna te. Topesa topesa respect na bamort, s'il vous plaît. Liwa ya sekele, liwa ifo eteya biso, liwa mpe tokoma so prudent koleka keno motuka ebomaka boye, esalaka boye boye, esalaka boye. So te biso toyebi boye maladi nini seke azalaki nango. Donc tozo akize bato, akize bato, yaloka to akize Nzambe. Nzambe alimbisa biso te na bacomportement tozosala. Donc liwa seke te ya biso. Napesi susu baconnaisse na famille bese biso mobimba. Papa chéri, courage, oza déjà grand, mpo toza grand esprit. Courage, courage, courage. Nzambe moto azwaka, ye moto apesaka. Famille basege, bozala toujours na papa chéri. En tout cas botika biyokayoka, liwa ezalaka ya Nzambe. Lelo mpe po okufa, lobi bana kufa, tokosana lelo bokosa papa chéri mpe boloba besa ebg mpo sege azalaki star. Bongo yo moto obetaka misiki to na famille basege, lobi so okufi, tokanga na ndoki. Voilà, badédicace, tosika badédicace. Donc mbote na ngai Alexi Ngandu, merci na façon opesi ngai. Oyiki na ngai na sango matanga, mais sauf que opesi ngai opportunité eleka, mais Nzambe apesaka, ye nde azwaka. Tokojujaka ngai, tovandi boye, soki odaye directement ngai bakende, ngai yake prison. Donc baona te osambisa ngai te, nake mbala moko prison. Donc babiloko wana efalaki Mai Kalamba aloba ngo, aloba ngo na vivant ya Dakumuda. Donc masolo nyonso eza eza na ezalaka, balobaka na nsima mowei, ezalaka so na effet te. Donc ayebi mamba nzela banda okende, ayebi mamba nde kosala yango. De son vivant nde koloba biloko wana te. Alonga asala neti alavi bato mémoire, aloba biloko moko befa koloba ngo banda kala. Loba Kofi alobaki na émission, alingi abenga Mike na nabengaki pasteur te, nabengaki Mike petit wana ndenge nini, sali nini mpona petit wana. Mamba asalaka abude mpe Kofi. Lokola Kofi aza vivant, oui, tondimi sikoyo. Dakumuda bozalaki ya lokuta. Bude soki papa ya Kofi aloba pa nani na biwani, aleka te. Babude ya papa Kofi oyo te, bakende te. Mai kanga mpenza eloko te, eza sense of sikoyo. Loso Kofi akufi so lobi apaleki so alobi so Kofi boye boye boye, baaventure moke baodistraire biso yango po toyoka na so bafere. Po so oyoki, so oyoki incertitude, omonaki ozwa mpe rwama likolo. Ebele ebele baza bapasteur te, baomboya biso, badistraire biso. Nayebi te na verset nini be na Bible nini be place nini babaka soki soki oyembelaka Nzambe foko okoma pasteur, naki porte parole. Donc plus olobela, plus ozwa makambo. Ayoki nano comédie, makambo eza te. Ah bon? Mais nga nayebi aza artiste ya comédien, patron ya bacomédien, mais ntango yo olobaka okoma porte parole wana orchestre. Omoni na Congo tokomosala bapart des choses, patron bacomédien sese na asala pièce moko te ekanga eboja mokili oyo. Ah bon? So azwila lara yango wapi? Tala ba Jésus de Mbandaka. Est-ce que Jésus de Mbandaka, Jésus de Mbandaka eleki pièce nini ya so basala? Beleki pièce nini ya Vie de Loin? Beleki pièce nini ya Pape so Elombe? Eleki pièce nini ya Pape so Muyombe Gauche? Non, toke na toke na balogique moko normal. So bino poso amela mai. Biso bagolo so beta masolo mo non, biso biso me biso tana ba makambo nyonso. Tobeta biloko, tobeta bino bapembe bomo bomo baye. Pesinga poso. Biso banda banda tosolola bien. Dasala pièce nini ya danger pene, ya danger ya éducation, éduka bato, ekanga eza ya makasi. Ezalaka te. Moi, il faut nasala barecherche. Ata osala, ozwa te. Naota descendre na tiki yango, na tiki wana pendant mois mobimba janvier. Moto aleka bapesa osala eloko moko te, eleka ya Miyombe Gauche, eleka ya Esobe, eleka ya Ve Masumu, eleka bagroupe évangéliste, bamama so babelle fille eza te. Oh. Donc azalaki comédien mo foxe tellement sikoyo moto atindiki so aza te. Donc omoniki atiki na ye. Acomprendre ye akomani njuku, akomani porte parole, akomani kolobela moto akolobela. Faut chrétien affaire po batia eka, bamonaka azala aza na actualité te. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes, c'est de prendre la Airwet Bolanda Biso Awa en direct na concept Touch TV, votre chaîne d'actualité avec les vôtres Alex Ngandou Moulouba, le Benjamin de la presse, moi la mama, autrement dit, moi Nzambe. 2025 de Jeux Bandi, nous sommes là. Merci na bino tout au soutenir biso durant 2024. Na partager ba vidéo, na kotia ba j'aime, na ba commentaire. Merci na bino vraiment infiniment. Tout ça lango susu makasi lisusu na 2025 oyo. Ekosala biso vraiment bien. Grand merci na mama fi, mama Masolo. Ya papa Audace Milandou, président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais depuis Afrique au Coron. Azotala biso. Merci na Sylvie Njoli depuis Londres. Azotala biso la mama moi, la mama chérie ya mwasi. Big dédicace na yo pe. Merci à toi aussi Nathalie Ramazani mwasi Nzambe. Mère double la millionnaire maman na Maïla Onia, motema président William Ikona depuis Colorado Denver. Je suis là avec Star ya soirée, invité na nga tosolola na ye. Tobeta bilan ya Ferre Gola, Jésus de nuance ya 2024, tosolola ba actualité et ozala vraiment kitoko makasi. Consommons congolais toujours avec MG Mo Grosso, balobi to consommer toujours congolais. MG Mo Grosso marque na biso moko ya ba congolais, eza na biloko ya bien, ba manettes, ba chapeau, ba shorts ya bien. Donc bo contacter biso na ba numéro eza wana mpona ba commande na bino ozala bien. Merci à toi aussi Bob Molema, el professeur pour l'assistance. Kamel Matuka, star à soirée. Alex Bonne année Ngand. 2025. Ouais, Alex Ngand de Benjamin, bonne année, bonne année. Donc, bonne année, bato nyonso basoutenir biso année mobimba. Bato balekisi bata moko ya bisengo na ya pasi, ya gloire, nyonso mpe eleki na ndenge moko ya bien. Merci na Ernest Kaninda, notre pasteur patriote, mpe mofini kwa bana Ngaliema, merci à toi na basoutien na yo, père doublé. Merci na Arnold Lusala, merci na JP Zimbamoto, merci na Gigi Bombeke, merci na Jérémy Donda Itoto, merci na One Vita Ntoto Mvwandu, motema mort Nela Songa wabenga le roi Manitou, Muga wabenga le banquier ministre à fonction. Merci na Batos Mapipo. Batos Mapipo. Grand prêtre. Ba bonne année, Batos Ba bonne année. Mapipo. Donc ça c'est le moi papa na kina mbote belé, Raïs Miglé ya Kimbangi, ba mbote belé. Voilà. 2024 et aussi là, Ferre Gola. S'il faut ça la bilan, il y a Ferre Gola. 2024 et aussi là. Bilan est positif, négatif ou équilibré? Non, bilan est positif. Bilan est positif pour jusqu'à présent, on a le meilleur concert de l'année. Tu as le meilleur album de l'année, meilleur artiste de l'année, donc bilan est positif. Malgré ba report, ba annulation, ba concert, sous, au Mais tirage positif. Soki toke 2024, on va concert, on va dire, tous les programmes, tous les concerts, quand on est sur le concert. Bon, bah, nouvelle, bah, bah, concert, ils ont prévu pour la 2025, mais bah, ni là, on a 2024. Autour de bilan 2024. Bilan 2024, c'est positif. Parce que nous, on se tombé, c'est pour dire, mais au meilleur concert de l'année, c'est à Ferre Gola. Meilleur live, c'est à Ferre Gola. Meilleur spectacle, c'est à Ferre Gola. Donc, c'est que bilan est positif. Côté la 2024, il y a aussi la star à soirée. Tant que l'artiste est au bout de la Ferre Gola. Ok, le banning syrien par rapport à l'année passée, il y a un ndenge. Ouais, vraiment, sauf que non, parce qu'on a un embêté. Mais si c'est dire que le bateau, le bas, bilan venait à faire les aléas qui positif. Merci n'a pas perdu. Donc, il boxe sous performance. Donc, tout le monde, donc, parcours à 2024, tout le monde 2025, et maintenant, pour faire plus, plus, au début, ça va au cours, là. C'est mon pays, ça, ils ont cours, là, mon pays, ils ont maté, ils ont comme ils sont ma case. Ils voient pas, ils ont comme ils sont ma case. Donc, il y a le roi vie, nous. Le plus ça ouvre, le plus ça ouvre, mais c'est l'engue. Depuis que ça, la sous, ça, la sous, mieux, que l'homme, ça, là, qui, en 2024. 2024, dernier concert, si je me trompe, Zaki na Fikin, le 21 décembre. Le 21 décembre, après, on a toujours été en coupe en hein. Tout sur le concert, moi, Ndambo. Événement le 24 et le 21 décembre, na Fikin. Betela absolument les solos, non, non. Na biso yo, baya te barata. Na po Kinshasa mobimba. Na bato te point noir, bato te Brazza biso wa mbote, bazalaki na bato te ki ba France, bato te ki ba Lubumbashi, Congo Central, bato nyonso baza, tozalaki mpe na bato ya nance nyonso. So concert kitoko, meilleure performance, meilleur concert ya dégâts. Donc, il y a biloko à faire, surtout, il y a surtout dernier concert ya année. Ezalaki, e raté na passe. Donc, il fallait esimba ndenge esimbaki ndenge wana. Plein à craquer, musique ya kitoko, son ya kitoko, voix ya kitoko, mélodie nyonso ezalaki kitoko, mais non rendez-vous. C'est ça. Voilà. Ferre Gola 2024, hein, olobi bilan positif, makambo eleki bien, makambo eleki vraiment bien. Dernier concert ezalaki le 21 décembre na Fikin, tout le monde ba image surtout public ezalaki vraiment au rendez-vous, bato bayaki ebele, toyoki son, son ezalaki kitoko, lumière. Donc spectacle le 21 décembre elekaki vraiment kitoko. Félicitations na bato bakendaki, félicitations na ba Gaulois, félicitations na artiste Ferre Gola et surtout pour na mosala eleki malamu na 2024, to espérer malamu na 2025. Mais avant 2024, on a aussi la sortie médiatique. Bino ba Gaulois. Vous avez un problème, il y a Fiston Saï Saï. Fiston? Toza na problème nde. Parce que bino ba émission na bino tout bosalaki mise en jour bozongelaka nkombo nde botangaka tangaka ye yango ye mpe abi akotika te akotika bino te. Est ce que avant ntango Fiston azalaka comédien deja omona goloni alekaka atakaka ye? Ebongo atika comédie. Oza so comédien. Ah. Domona pièce nini bana tokoti ba 5 ans 6 ans domona pièce nini ya Fiston. Ok. Akoma ne porte parole. Ah bon? Akoma porte parole musique comme nini esi peut-être esimba ya soutien. Na bino ndenge bamaso ba Pierrot bazoya banani bazoya baesobi bakanga ba video bakanga yo aza na place nini? Ok. Aza na place yango moke nofaki naki porte parole. Donc plus olobela plus ozwa makambo. Oh. Ok, non, non, comédie makambo eza te. Ah bon? Mais nga nayebi aza artiste comédien, patron ba comédien, mais tant yo olobaka okoma porte parole. Wana orchestre. Sikoyo omoni na Congo tokomi kosala ba part des choses. Patron ba comédien. Sese na asala pièce moko te ekanga eboja mokili oyo. Ah bon? C'est bazwela lara yango wapi? Tala ba Jésus de Mbandaka. Est-ce que Jésus de Mbandaka, Jésus de Mbandaka eleki pièce nini ya esobe asala? Eleki pièce nini ya Vue de loin? Eleki pièce nini ya Pape Elombe? Eleki pièce nini ya Pape Muyombe gauche? Mais toke na toke na ba logique mon normal. Parce que bino poso amela mai. Biso ba gaulois so beta maso mo non biso biso mais biso tana ba makambo nyonso. To beta biloko to beta no ba pembe. Bomo bomo baye. Pesinga poso. Fiston banda banda to sola bien. Dasala pièce ni ya danger pe ni ya danger éducation éduka bato ekanga eza ya makasi. Ah, ezalaka te. Bon, il faut nasala ba recherche. Ata osala ozwa te. Ok. Naota descendre na tiki yango na tiki wana pendant mois mobimba janvier moto aleka bapesa osala eloko moko te eleka ya miyombe gauche eleka ya esobe eleka ya vie masumu eleka ba bagroupe évangéliste ba mama so ba belle fille eza te. Oh. Donc azalaki azalaki comédien mo foxe. Tellement sikoyo moto atindiki so aza te donc omoniki atiki na ye. Ok. Acomprendre. Ye akomani njuka akomani porte parole mani kolobela moto ya kolobela. Faut chrétien a fait repos batia eka bamonaka azala surtout aza na actualité te. Mais na sortie médiatique na ye wana tolandi alobi artiste Ferre Gola na Fally Ipupa baza ba concurrent take ba ba musicien mais ba ba adversaire te po ba détail ni ndenge apesa bi tozwaka likofi moko concert moko lokwa likofi batie bo ba boxer na kati ya ring abeti atangi nombre de concert oyo l'artiste Fally abeti na Ferre balance ye pese te. Soki nakoya mwa moke tosala biso analyse tozosolola tosolola na biso ye sikoyo ye sikoyo na comédie adversaire etali ezala nani adversaire etali na ezala nani soki na compare yo na bapi na bamakofi oyo alobi na comédie wana soki azalaki kofi ata ya kocriche ezwa ekomi bongo tosolola ti Oh là là. Ntango ozolongola poti ya liso ya folongola mpe yebana pa na yo ti. Ok. Ntango yo liso na poti na ebele moto elongola oseka moninga. Elongo na vana oseka bo molema. Eh! Nga moko na nga moko nasala nasala mabe miso koleka Bob Molema soki naoseka ye. Moto ngai moko namiyeba te. Tosala makambo na inconscience. Oh! C'est grave. Ala c'est diverse. Po lelo toyebi na ndenge ya concurrence ya théâtre Vue de loin ezalaka na esobe. Ezalaka Vue de loin na esobe. Tomonaka Vue de loin na esobe. Tomonaka Bellevue na Sila. Ozo comprendre? Ozo comprendre? Tomonaka Muyombe gauche na banani na bangalufa. Tomonaka ba Elombe na bakingani. Yo toyeba otia na nani. Moi eza kutu bien. Eza kutu bien c'est Henri Kointe Ferre aza grand. Bazo comparer na Fally. C'est moi demande grandeur ya Ferre. Il doit moi bila Ferre aza grand. Et on comparer bongo. Mutu aza grand te balobelaka te. Ok. Parce que là tofanda mwana tolobela karmapa. Mpe tosali comparaison kingandi. Te tozosola te tozoya te tozoya. Opesa nga mposa omela mai trop. Même biloko faut topesaka ba exemple mpo maki tokokende kitoko. Ok. Demande tokompare karmapa nani? Mais lelo tokompare baseko wana nani? Ok. Ebi seki moko rombo tuna ya na moto na ye. Ko so ba ba somi jaguar na de ko tout comprendre par rapport à mituka mais ya musala te. So ye pe faluka conquérant na ye to comparer na conquérant na ye. So ko mata so ata le coffre chrétien ezala ta chrétien. So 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 Fally na Ferre Ferre que non Ferre aza grand. Ok. Donc moi qui moni que non moto aza mayele te. Donc les gars alobaka moni alobaki aza mayele te na ba analyse na asala propos na ye. Ok. Prince so na nakoya bena bona bi esoba la danger koleka salisa ya mosika na compare te eza danger motu mpe eyebi eza bongo po moto aza danger aza na concurrent te so bango compare na mosaka na soki na okomi te. Ok. Pour le toko compare jamais Wera na Ferre. Pardon, jamais toko Wera na JB. Et pardon, JB na Ferre. Soit Kofi na Ferre. Po babike na bango nde basala po Ferre azala. Oyo te dike mwana bokola papa te. Losoki ota Ferre azali tokocompare jamais Wera na Ferre, jamais JB na Ferre, jamais Ferre na Kofi. Po soki vraiment azalaka te, mbele yo Ferre aza te, tu vois. Donc bacomparaka jamais moto aleki yo na moto aza na se. So bango compare na moto aseke no, bamoke na boza égalité, mosoki yo oleki ye ndambo. Donc esalisa aza mayele te, abanda so baanalyse ne bia akota classe, akoyeba so akoyeba mambo asala mpona biso, ayebi mambo asala te. So le rap aloba na ye, ayebi mambo aloba te. Toye na minute oyo, Ferre aza nominé na trois catégories na Kora. Eza grâce ya nini? Ya musique oyo azobeta. Très bien. Ferre abeti double Adidas Arena. À part Wera abeta yango ti lelo, mise mona abeta yango te, double double concert na salle moko, plein, plein, plein. Toki na Couleur Café Festival, plein à craquer. Toki na Genève, plein à craquer. Toki na Angola, koloba kuku te. Toki na Afrique, dégâts. Sikoyo donc libanga bomaka na mbuma etela. Donc Ferre aza mbuma etela, moto nyonso alobelaka Ferre, moto nyonso ofinga Ferre, moto nyonso chrétien kaka Ferre. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup Star Soirée. Topusana, topusana, en paix à son âme, papa na biso Dakumuda Newman, pasteur Christian aote kotika biso. Toyebi, tolanda fe Dakumuda, baémission mo asala, alobaki non, pasteur Mike Kalambai akangamaka na Kofi, makambo ebele. Déjà toyebi makambo aloba, mais tomona place pasteur Mike Kalambai aréagissa te. Mais après moto aza te, ntango otala bapropos obimisa mpona moto aza ni lisusu. Napesi repose ape Dakumuda Newman, leader mpona yebi kaka leader ote na koma pasteur, nayebi te. Aza na église, nayebi te. Omoni elongo balobaka, basambaka na ebembe te. Raison nini tokozala ngano, tovandi boye, soki oda ye directement, nga bakende, nga yake prison. Donc bakona te, osambisa nga te, nakembaka moko prison. Donc babiloko wana efalaki Mike Kalamba aloba ngo, aloba ngo na vivant ya Dakumuda. Donc masolo nyonso eza na ezalaka, balobaka na nsima mowei, ezalaka so na effet te. Donc ayebi mamba nde banda okende, ayebi mamba nde kosala yango. De son vivant nde koloba biloko wana te. Alonga asala neti alavi bato mémoire, loba biloko moko befaka koloba ngo banda kala. Loba Kofi alobaki na émission, alingi abenga Mike na nabengaki pasteur te, nabengaki Mike petit wana ndenge nini, sali nini mpona petit wana. Mambo asalaka abude mpe Kofi. Loka Kofi aza vivant, oui, tondimi sikoyo. Dakumuda bozali ya lokuta, bude soki papa ya Kofi aloba pa nani na biwani, aleka te. Babude ya papa Kofi oyo te, bakende te. Mike kanga mpenza eloko te, eza sense of sikoyo. Kofi akufi so lobi, apaleki so alobi so Kofi boye boye boye, baaventure moke baodistraire biso yango po toyoka na so baFerre. Po so oyoki, so oyoki incertitude, omonaki ozwa mpe rwama likolo. Ebele ebele baza bapasteur te, bamoboya biso, badistraire biso. Nayebi te na verset nini be na Bible nini be place nini babaka soki oyembelaka Nzambe foko okoma pasteur. Onomona Sébastien Zoa Marie Misambo mpe asona mando oyembela Nzambe, akoma pasteur te. Okangama nde na bamise oyo. Aza moto ya mokili. Biso mona bi moni, tosala elo, tosala baerreur, bapart des choses. Musique ya Nzambe eza te, musique ya mokili ezalaka te. Musique ya Nzambe ezalaka lola, bangelo bayemba na lola. Lola ya likolo oyo tobetaka eza musique ya mokili. Soki bino botia koma Nzambe mingi, feka tiaka koma Nzambe, Nzambe apesanga nguya nasala na bokolo mama, tia koma Nzambe apesa ye nguya. Ozo comprendre? Donc musique bango so basimba bakisi, bakisi place moko, basala mo place moko, bazalaka bato moko. Okompo eza kaka non, ngai yemelaka Nzambe, bino baza mokili te, biso toza na mokili. Boyo yo mutu wana mokili te, yemelaka Nzambe, sokomona bino bato mokili ndeni. Tuku tolobaka mabe ya pasteur Moïse Mbiye, napesi mbote. Donc pasteur Mbiye na pasteur Moïse Mbiye na buzoba moko ezangazanga ntina, mais toka pasteur mboka aboka gege, comprendre. Sauf que moni sikoyo baloba ne juge pas, ne juge pas, mais ouais, bango mosala sikoyo tojuge bango. Omoni moni internet, babanga na makambo te, baboya mpe makambo te, baomiso biloko mo boyi mokanga monoko ekomi. Omoni moni ndenge lesi na église ekweya, eza koboya boye, babimisele bavideo po apa baeglise bandimi bateka so amateyaka ye moko na cameraman. Ilo amondimi nyakanga na église na ye, alobi amen, nde bato bato basalakisa église. Comprendre, tokomi na temps de la fin, botika biloko wana. Eloko tomona ngo, banque de la bête, silo ebimi, ezalaki 166 te. Ekekami mpo kokende so malipa mpo na marque ya lelo ekoma mpo ozwa visa bokende mpo ozala defa defa. Moi eza marque de la bête, eza tête de la fin. Botosi ezanga baleki mpo bakulutu. Lutu omona bana mike bamisika baofinga baofinga bafere baofinga bawera baofinga bajibe. Eza ba temps de la fin. Fungoli nga. Comprendre? Ok. Po eloko mpo kota boye fozala defa defa. Osala na banque moko, osala na nini ministère, osala fozala defa defa. Osala visa fozala defa defa. Marque de la bête yango wana. Départ tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Ok. Amen, pasteur. Sakola. Vous comprenez? Donc, on attend de la fin. Pasteur Kabel Sakola. Yango ozomona biloko na bango nyonso basala ebima na pwasa. Ok. Nyonso moke pasteur moko kopera na kopera. Oyo komona pasteur mosali na Nzambe. Soit disant, obeta stade des martyrs. Oyo eza ya conquérant, eza ya défi te. Oyo bato baza makasi na kimokili ya danger. Baloba biloba loba te. Mais yo ozoleka na chaire ozoloba. Stade des martyrs wana. Nakobeta mo ezala plein puis nakobenga Werrason ya makanda. Ye po yemta na fungola ozo fungola tala eloko oyo. Comment yo ozobake non? Ya oyo yemtaka na fungola. Yo mosala na Nzambe oyebi ndenge yaka na fungola. Ok. Ya koyangiama na kobenga ya zo fungola tala stade des martyrs nde tondi na betisa ngo carton. Ozobeta yo pasteur osamba na défi. Po na nani? Soki ya vrai défi osala ngo na pasteur Moïse Mbiye. Oyo basalaki plein. O comprendre? Maki okende na ba défi osali nyonso mais na Moïse Mbiye te. Ah bon? Il place omona sikoyo ke non makambo da komuda loba. Na makambo ko fazo loba. Na ye ezokende ndenge moko. Ok. Mosala na Nzambe alobaka alobaka mingi te. Mosala na Nzambe abetaka betaka tolo te. Bible eloba garder silence, moi je combattais pour vous. Amen, pasteur. Bible garder silence oloba. Elo nde nayebisa yo mateya ezobima. So comment so pasteur bako garder silence te. So boni boni biso po tokende église to garder silence. Donc tokoloba kaka ntina suka. Des fois bango nde batika koloba basenga sele fa biso totiki. Ok. Biso biso tobanda koloba liboso na bango totika pe après bango totika avant bango te. Ok. Donc soki aleki alobi biso tolobi aleki tolobi biso tolobi. Kaka ndenge wana. Balakisa biso nde nzela bokonzi ya likolo. Ok. Bateya biso le nécessaire. Bateya biso important bato bongwana totika. Yo so pasteur oleki na réseaux sociaux mosala na oso po osala yango. Na fingi yo oleki yo oleki chrétien na niwa tokobongwa ndeni oteya biso nini. Yango bato mingi bakokende église bokende na kovamisa ba pasteur pour rien. Ok. Ntango oki oza na eloko te odébrouille boki otie dime ya 20 000 francs te 20 boyaso wisa na église 20 000 20 000 20 000 pasteur ayemba wisa loba asomi kaka te. Mais ateyemi bokonzi ya likolo te. Ane mbade ane mbimba oyo obongwa opambwami ata na eloko moko te na église okende na église nini. Mosusu osalaka na mosala na chaque année osalaka bilan ke ane oyo bon ane oyo mbona nasombaki kiti bato bakita ndako ane oyo kuna nasombaki te vraiment ozo évoluer chaque année. Soki na église yo tokende okende chaque année ozo évoluer te. Bilan bilan toujours négatif tosambela nyoki église osala nini. Mais pasteur ayaki eloko te abobongisi pasteur abongi. Tosala pasteur. Mpe mpo na nga tokokende na esuba église te. Tozongela ba catholique ba kimbangiste. Comprendre? Tozongela ba kimbangiste na biso. Ok. Ba pasteur na bimi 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 na biso tali bango swana na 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 atanga atanga asala cours pastoral aza te. Yaka yembe nzambe yembe nzambe nzambe ta so tango mobo ya te azui succès te na sala église nanga c'est l'église. Ok. Bakoti meka to na ndenge Bible. Tu comprends? Mbuyema. Voilà, merci beaucoup Star soirée. Donc vraiment vers la fin mais aussi le saboté parce que toi na matanga artiste munene ya mboka na biso grand troumel a auteur kotika biso depuis le 19 décembre 5 million on a tapé à son âme depuis Inde. Donc en attendant ba programme sauf imprévu le 8 quoi reroyer puis le 11 enterrement. Bato ebele pe bazoloba makasi, bazoloba mingi par rapport ya liwa ya 5 million to tala ba émission na yo. Nde bato bazoloba eza makambo ya mouvement bazo accuser vie na biso Gilles Trabendo na makambo wana. Ntango otala ba biloko wana nyonso moto aza te, bato baluka solution mpo bakunda ye etake congolais. Nayebi te soki esala ndenge ntango otala bongo. Repose en paix, le chef éternel de BCBG Seguin Mignon Maniata. Me connaissent la famille BCBG Mobimba, me connaissent la famille biologique ya Seguin. Sauf que ce qui mouvement il est tant mouvement epesaki bona oloba te poani mopesi poani opesi poani longola ye na titre wana. Ok. Plus omata, yebaka soki osala nini okita. Ok. Donc tobota nde tobotama, faut toyebake tokokufa. Donc toyaka toujours koprépare bokonzi ya likolo. Baya na motu moko te abotami, obotami lokola ngulu moko ezwa moko, oyebi te kokufa, oyebi ke okufa. Ntango oviva, oyebi ke naoviva boye, naoviva, naoviva lelo, lobi na okufa, mpona prépare. Lelo bato nyonso balobaka ke non, oui, po moni lelo so célèbre nyonso akokufela te. Le soir danger ata na nsima Faci soki moto akufi, Faci ale. Donc bango kasi liwa ezaka mpona babola. So mbola so akufeli na kokunda ye, yango bibesaka ba un mois widu ina ye na morgue, baluka mbongo, bateka, bateka mapango. Sege akufi, tala na ye koki moto te. Sege nani? Ndeko na ye te. Sege, sege ezalaki Jidel, ezalaki Jibe. Ozo sege eza ndeko na ye. Bino de plus soki bayebata mayele, faut kutu boakize famille. Comment ndeko na gato tayeba ye non ndenge nini? Envoûtement famille, fula fula ya famille, to fula eye pa JB na groupe na ndenge nini? So ezalaka te ke non, Jidel bien nani oyo Zulema ozonga nsima tuti ata ye, ah, mouvement elei ya pleine concert banini boye boye. So moto akufi na makambo na ye, na motuka na ye, et puis na ndeko na ye, so mouvement ekosala nini? Donc seke ndenge azalaki ndenge wana, BJB akufela musicien te, soki Wera be Ferre akufela musicien te. Non, liwa eza mpona motu nyonso. Liwa eza Nzambe asala liwa mpona tado kokufa ya te. Kake no motu ifo kufa. Nandaki oyo nani, Denis Lesi. Denis Lesi nalandi azoleka bao motu normalement fa kufa, akufa na 120 ans. Est-ce elongola 120 170? Naoyo soki na pose question na famille na ye, nyonso bakufa, toyebi na famille na bakufa bakoza 120 ans, tobaki Denis ale bango. Donc omonike bino bapasteur bozo distraire biso, bozwa toujours na distraction makasi. Badenis koyo pasteur, mosali na Nzambe, ondima liwa te. So oteya, oteya bandimi nini? Yango mona bakimbangisi so moto akufa alelaka te, bayebi ke liwa eza normal. Ntango tokufaka, ntango tobotama tosepelaka, ntango moto akufi fo tosepela mpe na liwa. Mari ezalaka mpasi, bokabwani na motu, bomesanaki na motu, bokabwani na ye, oui, mais eza esengo kosebanga, kozota matondo mpa Nzambe, okumisa Nzambe, merci ndenge ozwi yama molimo ye na kimia. Ntango mwana yaka tosepelaka, mwana botami, Nzambe tambusani na mokili, ezala na ye garde efini mobimba. So ntango moto akufi tala bacalcul mpo wana mpe ntango oboti osali calcul te keno aboti mwana kitoko boye, eza kisi abota mwana boye te, tolo bango te mpo wana. Alex, tozosamboye, tose distraire. Oyo eza 2025, peuple nyonso tofungola miso. Comment kutu président Fatshi asala eloko moko te? Kutu aobongisa mboka papa ndenge azwilaki yango, ndenge akomisa, me tozofinga, tozocritiquer. So bato, bato kutu, bato bazoyiba, tozovwamisa, bazokosa biso, tondimaka bango koleka, toleka koleka président epi po wani tokomosala part des choses. Yango tokomi na temps ya fin. Eloko eloko elakisaka keno baza bafaux pasteur, baza bambriere, baza baeloko te. Yango wana un bon pasteur, ntango moto akufi, bonisi matondo pa Nzambe. Il faut, il faut, il faut prouver bato ke non te, liwa ezali. Il faut talisa bato po atika ofita oyo bake liwa eza liwa normal. Ozwa kize nani, JB to famille moi teke totama na distraction. Bongo badenisa badistraire biso ebele, bavanti ya salasalasala na mboka oyo aza moto na koleka na bato bayoki. C'est des les un exemple à suivre bina koleka bina balobi oyo yaka kende mpo bango bakasi moi congolais tobosana makambo facilement, oui, mais togarda baimage. Lelo todomisa image moto adenge esala koyine, ezonga so koyine, bayinaki, bayinaki avant. Ntango bato basalisa bilo bameki obosana, yo mpe change, ozo comprendre, yo change te. Ntango biloko akaleka ezonga bêtise, même ezalaki ya nataki ma parenthèse moke, tozwa même ezalaki ya héritier, même ezalaki ya héritier. Ntango asalaka banini na ya motakala, tobosanaki yango facilement, ocomprendre, mais baimage etikalaki. Elaki komanke baimage esalaki nini? Toyosola esalaki nini? Ezongi. Donc eza même mpe na bango bolinga te biloko, tozongisa biloko ya kala. Ntango toleki, tosali nini? Toleki oyo te, toleki, tozongi, toleki, tozongi te. Denis Lesi, en tout cas soki bona oza pasteur ndenge omikumiselaka ki pasteur yango, mpo nayebi nanga te, ngai andimaka te te. Ngai ngai aza hypocrite te na bateke. Lelo so moto akufi nde abetaka masolo na malamu. Nga so na mame dokuda, nga ndima te kaka pasteur, natikala mpe kondima te. Papa bapropos na ye te na toza na motu moko te aboma bato aoleka tv keno nga naboma bato, nasala boye, me natiki na change te. Po ndima koboma bato te, il faut kende na bafamille wana obomela bato. Okende na famille wana, oke mama, bato babolimbisanga, omoni mwana bino akufa bo molema, ngam naliaka ye. Okende na famille wana, omoni mwana akufa lesa, ngam naliaka ye. So famille elimbisa yo, so famille elimbisi yo, apo Nzambe asali nini? Osali osali représente, Nzambe alimbisi yo. Soki olobi na TV na boma bato na alimbisi yo, bato batika na badouleur, bato batika na badouleur, bapasi wana, balimbisi yo. Kende chaque famille, kende kotubela, kende nga lia ndeko na bolimbisa nga, lia ndeko na bino boye boye, mpona boye, mpona boye. Bokende na famille wana, yo oleki na TV nayebi kolia 1000 personnes, moi ndenge bafanti. Voilà, merci beaucoup, Star à soirée. Nous sommes vraiment arrivés à la fin. Donc matanga ya Seguin eza matanga, matanga ya Seguin eza matanga moko boye, faut eteya biso. Ok, bembe eteyaka nde biso, bembe ezongisaka biso bato, bembe eza mpasi kokende koméditer, epesa kokesa badésert, badésordre te. Lelo Seguin akufi, tali Seguin abongisa ye vie na ye, kombo etikali, mana Seguin etikali vie mobimba libela. Sikoyo yo mpe faut luka, ntango okufa, nini etikala? Image no etikala, kombo etikala, buzoba mpe etikala. Donc mowei azalaka na monguna te. Topesa, topesa respect na bamort, s'il vous plaît. Liwa ya Seguin, liwa faut eteya biso, liwa mpe tokoma so prudent koleka. Keno motuka ebomaka boye, esalaka boye boye, esalaka boye. So te biso toyebi oyi maladi nini Seguin azalaki nango. Donc tozo accuser bato, accuser bato yaloka, to accuser Nzambe. Nzambe aolimbisa biso te na bacomportement tosala. Donc liwa Seguin te ya biso. Napesi lisusu baconnaisse na famille bese biso mobimba. Papa chéri, courage, oza déjà grand mpo toza grand esprit. Courage, courage, courage. Nzambe moto azwaka, ye moto apesaka. Famille mobimba Seguin, bozala toujours na papa chéri. En tout cas, botika biyokayoka. Liwa ezalaka ya Nzambe. Lelo mpe po okufa, lobi bana kufa, tokosela nani? Lobi bokosa papa chéri mpe boloba bese bg mpo Seguin azalaki star. Bongo yo moto obetaka misiki to na famille Seguin, lobi so okufi, tokanga nani ndoki? Voilà, badédicace, tosika badédicace. Donc mbote na ngai, Alexi Ngandu, merci na façon opesi ngai. Oyiki na ngai sango matanga, mais sauf que opesi ngai opportunité eleka, mais Nzambe apesaka, ye nde azwaka, tokojujaka bamort te. Merci na Ines Kandinda, le pasteur patriote, na biso bambote ebele. Gloria Tembele, le puissant, la sublime de la beauté, Gloria Tembele, docteur, na biso bambote ebele. Moninga Clara Tezo, moninga Sikola Wayawa, na biso bambote ebele. Jérémi Donda Itoto, bambote ebele. Oni Vita Ntoto Mvwandu, na biso bambote ebele. Beti na ngai pour gloire Volando, na biso bambote ebele. Peti na ngai Kabela, bambote ebele. X Bayombe Egolo Sipon, bana Buki, na biso bambote ebele. Brunel Kabangu, bambote ebele. JPS Dimamoto, bambote ebele. Donc ça, c'est Léonce, papa na Kenya ya Gigi Bombeke, bambote ebele. JPS Dimamoto, bambote ebele. Bonane na biso nyonso. Merci vraiment, Alex Ngandu, pardon, José Ngwakoto, José Lwabeya moko, na biso bambote ebele. Ingénieur Bob Panda, ingénieur Panda, ingénieur Panda, Junior Panda, na biso bambote ebele. Merci vraiment. Voilà, merci beaucoup, Star à soirée, la disponibilité ata. Merci à bato botali biso, bopartager vidéo, bacommentaire esalaka biso bien, bosabonner mpe lisusu. Un grand merci na président Jacques depuis Evry Cocorone. Merci à Sylvie Njoli depuis Londres, la maman chérie à moi aussi. Big dédicace à toi aussi. JBL Kadima, le roi des salsa, des fois para canadien. Motema Louise Coq, papa na Jardin depuis Ottawa, libanga soki ezalaki ya yo. Donc moi mikolo mwa réduction ma mabanga esala mbula sika, mbula sika to sélectionner.